Lorenzo, président Yangola, Abina Kenekomona, pour toi apaiser le président Pachi, pour ceux qui ont vu Kagame, et qu'on a mis ma copie, t'as la Pachi Negabimba, t'as le Boko là, Kagame Kagame Yango Moni, le chef de l'État, Akendaki Kuna, Asolana Lorenzo tête à tête. Une de ces viva. Accueilli gauche droite, Ayebisi Lorenzo, Nazali na posa ya paix, na est nangai. Oyo ba viomi balé, oyo yaki ko sala taxi awa, oyo Kabila comprendaki, ceux qui na meki, bako kangangai, bako kenangane ya bateau à marine américain, ezalaki pour avion wana. Avion wana le président parti, azali na contrat na Lorenzo, alobi awa, na pesita muke, ceux qui na moni clarté, avion wana il faut ya, nangai parti. Attaque commandant suprême des armées, na ko kende nango, ti na Kigali. Ok, Kagame a tia unité moko et l'andarabango pour que ebomaka bango. Il ne peut se vivre. Yango maintenant nous avons informé bino position États-Unis. Na commission na basalaki baoti ko bimisa rapport moko public. Ba lobby après avoir compté la biloko on a surtout ils ont compris que pays où ils allaient plus dangereux que les cas Iran, que les cas Russie, que les cas Chine. Rwanda. Les Américains ils ont compris balobi lelo pour que Poutine asa la biso satade azinde biloko wana ana mboka ya Congo précisément na régime elekaki na régime elekaki tant ba comprendre yango bomonaki bateau ya ba marines américains o evandaki na Gabon ezali ko yebisa régime eleki awa babibokeba to site biloko wana botika pouvoir na bana mboka boto bote na bango misatu wana Martin Fayulu Moïse Katumbi Joseph Kabila basangani est-ce que bakoleka bakoleka te bakoleka ata mukete mais botala nazali koyebisa bino oyo zali komona système ya mikombi et les démons Moïse Katumbi atalaki mboka ya Congo na musika grâce à le président parti nde aniati mboka ya Congo na kozanga koyeba esprit de mort ezali komemaye akei lisusu kosangana na Kabila une bese biba nazali ko informer bino Kabila salaka na lisusu politique te pardon s'il vous plaît Kabila asalaka lisusu politique te Kabila komi kosala kaka commerce asi atineli président parti ka liloba mo alobi le chef de l'État Yozali Congolais de père et de mère, Tembezalité, Montepa Koboya Zalité, Nasengi, Pesanga Kimia, Kimia O Pesina Ndeko ya be, Abi Pesanga Kimia, Lokola Kimia Pesina Ndeko ya be, Yango to sengi na yo s'investi yo moko na mobimba, otala makambo ya fédération, ya football, otala makambo, ya ministère, ya sport, oto bengi konde, to sengi démission na alimé. Il ne peut se vivre. To lobby yango attaque les Congolais. Tozali ba Congolais, tozali na poser sengo bote. Stratégique, bakei Kagame akei na Grande-Bretagne. Kosala ba accord pona kosenga ete batu wana bayaka na mboka ya Kigali pour que basala ba travail, basal travail, bakota na Congo pour ba copier. Il ne peut se vivre. Attaque un stratège, le président Pacha Beti Bamulolo a beti coup de fil. Nazali ko informer bino. Lelo tozali samedi, mukolo a lobby, o tozali vendredi, nde bayaki juge moko kuna na cour na bango auti ko invalider décision ba autoriser ngo sikoyo baya na bango na mboka ya Rwanda. UDPS viva. Mais botala balobi pouvoir ya Nzambe peuple béni ata ozali ko combattre ndenge nini suka échec koya. UDPS viva. Botala prince ya Grande-Bretagne, Prince Charles ya Grande-Bretagne, yende à côté la gardienne du trône, ya Elisabeth II, une de ses vivants. Zambia Bakoko,
akei akoteli ye alobi eloko wana ezali eloko ya mabe. Abi eloko wana ezali eloko ya mabe. Tozali d'accord te comment batuba ya awa na Grande-Bretagne peto ke nomema maman na mboka ya Rwanda. Tandis que Rwanda ezali pays oyo ezali nde kosala mabe na mboka ya Est ezali koboma Congolais ezali kosala boye droit de l'homme ezali kuna te. Comment biso tokoki kondima eloko wana idepesa viva wana nyonso tu ezali basine ezali kolakisa na mboka ya Congo oyo atosali complicité ndenge nini suka la suka il faut okende na échec idepesa viva yango na ebisi bino prince ya Grande-Bretagne Prince Charles azali âgé ya 73 ans mais alobi eloko wana ngai nazali d'accord na yango te pe nazali contre yango le 20 juin oyo il faut réunion moko esalama na Rwanda oyo esengiaki ete la reine Elisabeth aya pe na mboka ya Rwanda mais la reine Elisabeth akoya te mutu akoya ko représenter ye ezali nde le prince Charles alobi na eloko wana bino boti kosala yango ezali ko risquer ngai lisusu na mboka ya Rwanda na kokende ata muke na muke te idepesa viva alobi me mboka wana ezali nde mboka mabe mboka ezali koboma ngai kokende kuna na ba décision kosala ni botala lisusu makambo tuju ya Rwanda nazali kolakisa bino balobi mukolo baliaka ligorodo ezali mukolo babimaka makwanza te idepesa viva boyebi filme oyo ya génocide oyo balakisaka biso filme ya génocide ya hotel oyo ezalaki na Rwanda boyebi yango nazotuna boyebi yango acteur oyo atourna filme wana ya génocide wana ye wana nde azali opposé à Kagame akenda ko se réfugier na États-Unis akenda ko vanda kuna po bayebi ete Kagame abomaka akenda ko vanda na États-Unis idepesa viva tangu alingi asala voyage na avion moko privé nde bazwa ye kuna baye komema ye ti na Rwanda na kokita na ye asutuka asa komi na Rwanda yango moni Kagame atie maboko pe a condamné ye 25 ans de prison idepesa viva botala o balobi soki mutu azali kotambola na esprit de mort bokomona basine ndenge nini azali kokende vers kufa idepesa viva Rwanda ebetaka tolo biso tozali soutenir na baaméricain or ezali makambo ya rapport moko uti kobima na mokolo ya lobi oyo bauti kodénoncer situation wana balobi ke état gouvernement américain est condamné d'abord condamnation ya opposant oyo Kagame a condamné 25 ans de prison condamné yango. Deuxième élément oyo azalaki ambassadeur ya Rwanda na niveau États-Unis il a compris awa nazali na insécurité totale or que Kagame atia unité moko elandaka bango pour que ebomaka bango idepesa viva yango maintenant nazali ko informer bino position États-Unis na commission na basalaki bauti kobimisa rapport moko public balobi après avoir kotala biloko wana nyonso tout ils ont compris que pays oyo ezali plus dangereux koleka Iran koleka Russie koleka Chine balobi nde ezali mboka ya Rwanda. Les Américains ils ont compris balobi lelo pour que Poutine asali la biso satade azwinde biloko wana ana mboka ya Congo précisément na régime elekaki tant ba comprendre yango bomonaki bateau ya ba marines américains oyo evandaki na Gabon ezali koyebisa régime eleki awa babi bokeba tosi toyebi biloko wana botika pouvoir na bana mboka bote c'est la même chose ils ont compris que oyo azali danger pour na bango na ressources ya mboka ya Congo ezali nde Rwanda. Donc États-Unis siko atalisi satellite na ye na niveau à Rwanda pe balobi kala mingi ate il faut pas frapper bango idepesa viva tangu na niveau ya Afrique de l'Est bazali kosolola oyo président Kenya lobaki il faut passer la force moko conjointe pour baya na Est RDC baluka kimia ezalaki
na ba représentant bazosala réunion précisément na Goma. Mais bango ba ko sala opération ni ba ko sala ba ye wana pour que ba saboter ba zui ba tindi ba beti ba missile pour que ba imboka ba kufa. Mais eloko wana pesi kanda yango le chef de l'État Yemutu azali sikoyo kopesa opération na est ya République démocratique du Congo. Alebi na bango soki bomoni ba beti bino pe bo beta. UDPS viva! Tango ba beti eloko wana bazui moto ba attaquer bango et puis bazongi ba komi kolela o biso a tozali na danger tozali komona on dirait batu moko ba envahir Rwanda awa to komi consentir que tozali infiltré nazali ko informer bino biso to si to infiltré Rwanda to ko beta masasi na Rwanda te mais to ko zwande Kagame butu na pongi ipo ya lamuka na mboka ya Congo UDPS viva parce que Maseki il faut ici là Maseki il faut ici là UDPS viva yango bote komona oyo peuple congolais o bavandaka na est depuis bitumba o est et sali plus de 15 ans batikala kotelema nanu te po baréclame bakende na mboka ya Rwanda parce que bakomprendaki awa na tête ya sommet à l'état ezalaki na mutu moko keba boto bote mais baye ko comprendre mais oyo azali sikoyo azali de père et de mère UDPS viva to bete non le président Fatima Boko parce qu'ils ont compris que oyo azali sikoyo azali de père et de mère azali espoir ba congolais akoki ko trahir bango te yango moni peuple ba se soulever na hymne national balobaka debout congolais boto bote na hymne du parti ya UDPS balobi debout combattant de l'UDPS boto bote yango wana tango biso totembolaka misapi mibale ils ont compris code wana bango pe batelemi balobi il faut bakende na mboka ya Rwanda UDPS viva esengo te elakisi peuple bazwi conscience et puis maturité ezali tozali na bango ensemble UDPS viva nazali koyebisa bino boye situation ya est po botala basine ekomi kobouge babiloko nyonso surtout bachef coutumier basereni batindi message pa chef de l'État balobi na mokonzi ya mboka oyo ekomi siko makambo ya mabele ekomi siko makambo ya bokoko biso siko toyebisi na yo pesa biso ordre tosala cérémonie ancestrale oyo tobengi makambo ya bokoko tozala nsima pa rdc tokende na bango tina mboka ya Rwanda tosilisa makambo wana na ndenge moko ya kimia UDPS viva wana elingi kolakisa nini population bazali d'accord na chef de l'État FARDC bazali d'accord na chef de l'État bachef coutumier bazali d'accord na chef de l'État pona nini parce que le président o azali sikoyo azali nde congolais de père et de trahison ekozala lisusu te ekomi nde makambo ya mabele UDPS viva yango nazali koyebisa bino eloko moko mpona kende adage moko na kimongo baloba lisano ya liko botikele nkema masolo ya likolo ya nzete batikelaka yango nde makaku UDPS viva yango moni le président Fachi nazali koyebisa bino eloko moko tellement armé na biso ba service na biso ezalaki infiltré nakopesa bino elema moko ba service na biso ezalaki infiltré oyo azalaki conseiller ya matière ya sécurité ya chef de l'État ye wana basi babengaki ye ezali ya kolakisa il y avait malaise na kati ya service na biso ya renseignement bote yango tango Obama alevaki option ete azwa nzoto ya Benaden aboma Benaden asalaki opération na nombre moko restreint. C'est la même chose le président Fachi azali kosala travail wana na nombre moko restreint pour que infiltration ezala te makambo batu bayeba te mais je vous informe et puis je vous rassure le président Fachi très déterminé et puis azali na colère le peuple a né dernière réunion il y a Union africaine autant Macky Sall abengaki ye président Fachi ayebisi ye kuna soki Kagame aye
ngai na Kagame ekomi makambo nde ya nzoto na nzoto. Yango moni atindaki Lutundula akende ko représenter parce que Macky Sall il avait compris que le chef de l'État a combiné na kanda. Il a fait viva. Tika oyo ezali symbole ya kolakisa kanda ya bande ko na biso ya est. Il a fait viva. Tangu bayoki bongo, le chef de l'État, le président Fati, avant à bouger, Macky Sall, il a compris à lobby eloko oyo tellement Fati a commis na kanda na sengi etena ke nokomona tellement ba confier au à la médiation ezali de Lorenzo, président Yangola, abina ke nokomona pour toi apaiser le président Fati, pour ceux qui ont vu Kagame et qu'on a mis ma copie. T'as la Fati nega bimba, t'as le bon là. Kagame Kagame Yango moni, le chef de l'État a kendaki kuna a Solana Lorenzo tête à tête. Une de plus viva. Accueilli gauche droite te a yebisi Lorenzo nazali na posa ya paix na est na ngai. Oyo ba viomi balé. Oyo yaki ko sala taxi awa. Oyo Kabila comprendaki ceux qui na meki bako kangangai bako kenangana ya bateau maritime américain ezalaki pona avion wana le président Fati azali na contrat na Lorenzo alobi awa na pesita muke ceux qui na moni clarté avion na ifo ya nangai Fati attaque commandant suprême des armées na ko kende nango tina Kigali tina Kigali ye moko ko koma wana akosala opération na mboka Kigali bazo Kagame pe baya na awa pe je vous informe tangu bako kanga Kagame baye na awa Rwanda eko commandé province na kati ya mboka ya Il appelle sa viva. Nazali ko informer bino sur le plan militaire sikoyo. Nazali ko citer wana na dossier est. Botala bikamwa. RDC. MONUSCO. Na FDLR. Boyebi FDLR ha? Nazolinga na yoka. Boyebi FDLR? FDLR. Ezali force oyo ba Rwandais oyo ba Hutu oyo Kagame abomaka bayako kima na bango na mboka kimia oyo tobengi République démocratique du Congo. Il devait se vivre. Na Nzambe bakoko akoti bango na nzoto balali lisusu te bakeyimba moko koluka na MONUSCO balobi ngonga ebelemi basindi tanya surtout esi eye tosengi na président Fati biso tozali déterminé tozonga na mboka na biso na Rwanda. Na bibolanda bien. FDLR o Kagame azali kobanga ate M23 ba ko bebisa mboka ya Congo mais bazali ba Rwandais azali kokosana mais président Fati alongoli masque to suto timbeli bango mais FDLR ce sont des Rwandais ba touti Rwandais bazali siko na ba réunion stratégique na FARDC na MONUSCO balobi biso tokolala sous na mboka ya Congo te qui pleut qui neige biso esengeli tozonga na mboka ya Rwanda bazonga na Rwanda yebisa ngai tangu bazali kozonga na mboka ya Rwanda po basala nini bango nde bakozala première ligne kolakisa pasi Kagame alalaka pesa melaka mwa masanga pesa kende oluka mwa basi pesa zoka mwa mbongo bango na première ligne FARDC na masima nde bakozwa Kagame tango akoya awa po bazala pe na kimia bakotikala kuna na Rwanda na Kigali bazongi mboka na bango na kimia makambo ezali deja ya kobe tobeteli diplomatie ya président Fati Maboko UDPS viva na yebisi bino le président Fati kende kotuna ba connaisseur nyonso tout azali mwana ya bilaka depuis 1995 balobaki déjà mboka ya Congo mokonzi o akoya ya solo okomona batu bakoya kowelela baya kovanda na mboka ya Congo basa investi na mboka ya Congo boyete botala na Turquie président Turquie aye awa asepeli ati ambassade na kati ya Congo kuna Arabie Saoudite aye président ke kuna solo na ye asepeli bapungola ambassade na kati ya Congo roi Philippe oya Belgique balingaka lisusu Congo te
balobi o aye po azwa diamant ezali makambo ya loku tangu régime elekaki est-ce que diamant ezalaki to ezalaki te est-ce ayaki ezali nde basigne du temps pe nazali koinforme bino chers combattants makambo ya pape Jean-Paul II pardon makambo ya pape François oyo attaque un père spirituel il a compris que na République démocratique du Congo basigne nyonso te eselakisami mwana bilaka azali kokama mboka wana avant ngai nakufa nakende na mabele nasengi kaka il faut namona président parti tobetana ngane mbundu na mbundu alobi ngai nazali na message oyo il faut nakende kaka kopesa yango le président parti pe pape très déterminé malgré azali na problème ya genou oyo ezali kopesa ye douleur parce que c'était prévu à le 2 juillet. Mais bah pour ça on m'a manqué parce que médecin on a pas produit à comme lié et qu'on peut ça répond ah là mais pape na uti kolanda ba uti ko tweeter na niveau Vatican papa bina la pindai nga avant natika musala oyo attaque pape nga avant na kota mabele il faut kaka na kutana na mona ya bilaka comme na le président Patiba alobi kaka il faut na kutana ye na solola na ye nazali na message ya kopesa ye parce que la République démocratique du Congo ezali mboka oyo stratégique na kati ya monde développement ya monde stratégie non surtout ya monde ezali nde awa na kati ya République démocratique du Congo pape alobi Congo ezali nde paradis na se ya mabele awa IDPS viva tobetela Fatima Boko na lobi tobetela Fatima Boko IDPS viva yango wana makambo ezali nde kokende se kokende chers combattants balobi l'air est grave IDPS viva na keisiko makambo ya élection 2023 oyo Etienne Tshisekedi azali koloba mukolo IDPS ekozwaka pouvoir opposition ekozalaka ata muke ndeko nazoyoka bino te opposition ekoexistaka te boye to boye te yango wana bango balobi ke président Fati azali kokima élection je vous informe président Fati Assis a déclaré Azali candidat du peuple congolais dans l'élection il y a 2023. UDPS viva! Tu bêtes une décision dans ma boko. Parce que attaquer un peuple, bolande lokoyo, na Congo awa, oya ko se prononcer makambu ya élection et c'est un gaz à la Congolais. Boto bote. Congo c'est pour les Congolais nini oyo akozwa audace atelema azala adversaire ya président parti. Est-ce qu'azali? Azali ata mukete. UDPS viva. Yango wana combattant toyokana. Yango wana bazi option moko ndenge balekaki bamesanaki na régime elekaki makambu ya dialogue. Chers combattants, nazali ko informer bino et puis tout le peuple congolais en général. Le président de la République, le président Fati, azali kaka dévoable na peuple congolais. Azali kaka dévoable na peuple congolais. Bango ne va pas que matin mandat 5 ans. Azali kaka dévoable pa na bango. Boto bote. Makambu ya dialogue na X na Y. Biso to kondima yango dialogue moko ezalité IDPS viva dialogue moko ezalité même le chef de l'État assis à YBC député national Fayulu abizonga kuna sala musala député national Muzito abizonga kuna bosala musala ngai na bino rendez-vous ezali kaka na 2020 na maponami IDPS viva Nazali ko informer bino, otozali na mois de juin, mois passé awa, vu que le chef de l'État, le président Fati, très soifé, a lobby été, ngai na lingi mikole kene mbangu mbangu, toke na maponami, pour peuple congolais, bapé sanga deuxième mandat, en deux. Yango asenga kina gouvernement, batala makambu ya mbongo, bapé sango na niveau ya CENI,
gouvernement congolaise bauti déjà conversé dans mois de mai awa 49 millions de dollars. 49 millions de dollars bauti ko pesa pona makambo ya maponami. IDPS viva! Viva! Yango wana nazali ko informer bino. Toyebisi bango basangana boyto boyte. Toyebisi bango basangana. Balobi makambo ya kuku nyonso ifo bimana kwa botala Martin Fayulu abandai kosala bajene ya pamba ya kobatama na confiance o baninga bapesaki na pardon eloko na lamuka azali kokende nde koimplante baeside baninga ntango batali babi biso tiaka mbongo azali honnête te yango batika ye moko IDPS viva akomi na perdement alingaki asala politique ya tribalisme yango akendaki kokosa o tobenge député national Muzito ake kokosa ne masolo ngeke pangi tango Muzito akotala nzambe ya bakoko basindita alamuti ye alobi Fayulu yozali nationalité du ngai na yo tokokili su kosangana te IDPS viva yango Fayulu akomi na perdement atali abi tango ese koki il faut biso la biso ba nationalité douteuse tokende kosangana ande bango wana ezali Joseph Kabila ezali Moïse Katumbi ezali Martin Fayulu bakomi motobo na bango misatu wana Martin Fayulu Moïse Katumbi Joseph Kabila basangani est-ce que bakoleka bakoleka te bakoleka ata muke te me botala nazali koyebisa bino oyo ozali komona système ya mikombi ele démon Moïse Katumbi atalaki mboka ya Congo na musika grâce à le président Fati nde aniati mboka ya Congo nakozanga koyeba esprit de mort ezali komema ye akei lisusu kosangana na Kabila IDPS viva nazali koinforme bino Kabila asalaka na ye lisusu politique te pardon s'il vous plaît Kabila asalaka lisusu politique te Kabila akomi kosala kaka commerce asi atindeli président Fati ka liloba mo alobi le chef de l'État yozali congolais de père et de mère tembe ezali te moto pa koboya azali te nasengi pesanga kimia oyo pesi na ndeko ya bemba abi pesanga kimia lokola kimia pesi ya ndeko ya bemba si avanda na ye kimia alobi candidat na nga 2023 ezali nde le président Fati abi na vandi na nga na kimia alobi awa ngai Kabila natiki na nga politique botala kosenga mbongo na ye makambu oyo bomoni esalamaki na Katanga réconciliation mutu azalaki opu oyo moulin ezalaki nde Kabila IDPS viva ye mutu atiaki bamoyen wana mpo bakende na Katanga bakutana basolola mais objectif ezali kaka moko lelo nazali koyebisa bino pourquoi basanganaki kuna IDPS viva basangani basali ba résolution mais tango esili liloba asuka bapesi yango Kabila bengi ba jeune Katange alobi na bango nasengi na bino boveye na ba décision oyo tobimisi awa ezala applicable IDPS viva décision ngo ezali nini décision oyo Kabila bimisi kuna ayebisi évêque wana yo osangisi nga lelo na mutu azwa bambongo na ngai o na tiaki libanda ndenge tosangani na ye awa nasengi eloko moko azongisela bambongo na nga na kimia alobi azongisela kaka nga mbongo na nga na kimia mpo na kopesa mbongo wana te nayebisaki aya Congo te mais grâce ya mona mboka le président Fati nde aye mais ngai na ye nasengi kaka azongisa mbongo na nga na kimia yango bomoni samedi oyo utaki koleka ezalaki anniversaire ya Joseph Kabila Moïse atali abi nasala nini mpo nasepelisa ye alobi te nasala match moko ya loisir mpo na anniversaire ya Joseph Kabila IDPS viva Kabila atalabi wana ezali makambo mbongo te abenge na telefone ayebise Moïse Katumbi nga nazali na posa ya mbongo tika biloko wana
abinga za na posa mbongo idepesa viva yango na parmi ba invité oyo na perdement oyo vote komona Martin Fayulu alati pembe na chaussure noire bango nyonso to essaye bango Kabila liga pembe po Faci mutema na ezali kaka ya pe maboko na ezali kaka ya pe ok Kabila azali ko communiquer bango makambu me bazali ko comprendre ta mukete ide pesa viva alobi awa po anniversaire il faut la kaka pembe po Faci azali maboko pe mutema ya pe nazali ko lugane na président Faci atanga na bana mboka ya Kongo na ndenge ya ki yango ezaki mabala ta pembe Fayulu avandi kobina ndena kobina mais nazali koyebisa bino azali kobosana basalaka lisangana ndoki te ndoki ya kolia mukole kosila est-ce que yo kobika il pesa viva yango tolobi na bango boye 2023 etikali une année et demie babongama po biso na bango tokokende na mapona miboye to boye te nani nde akotikala moninga place azala diversaire ya représentant ndeko na 2023 candidat ya peuple congolais nyo surtout comme on a le président par charge sondage moko na total ngo lobby vendredi ebimi balobi ke le président parti azali na 80%. Ngana lobi sondage jeune azali makambu ya loku. Soki otali yango le président parti na service na ngai na uti kolane yango lelo la 15h. Et petit rapport na élection 2023 le président parti azali na 99,9% en deux. Parce que Yende Azali, candidat ya peuple congolais. Boyto bote. To bete le président Fatima Boko. Il de viva. Chers combattants, na lobi bolandelo ko très attentif. Ba lobi pendant la fête, ne basala kamabe boyto bote. Nasina lobaki awa. Na bino batu bokende Katanga bomela ba champagne awa peuple mati biso formé par Tshisekedi to lingata maseki mukete boto bote ndeko tangu le président ya Afrique du Sud auto benge le président Mandela il avait compris que peuple nangai balingaka rugby yemoko atalaki makamba rugby à la lettre boto bote o ezali message tozali kopesa yango na chef de l'État o azali combattant azali compagnon de lutte na biso bote bote monsieur le président tolingi ozala na comportement oyo Mandela azalaki nango vis-à-vis na peuple na ye awa biso ba congolais tosepelaka na makambo bale bote bote soki to gagner epesaka esengo soki to poli epesaka biso pasi yango tomoni déjà ministre ya sport à la crise déjà ba limite na boto bote pe tozali ko senga na yo le chef de l'État yo moko tala makambu ya bale o s'investi po ba imboka bazo esengo boto bote yango to sengi na ministre Konde azo courage à démissionner. Nalobi kofinga te tosengi na ministre Konde azwa courage à démissionner à la kisi déjà ba limite na ye boto bote biso tozali ba compagnon ya chef de l'État ngai attaque gendarme ya union sacrée et puis merci soki tozali kopola ezali ko stresser biso par rapport ya makambu ya crise mondiale ya pandémie ya ba covid oyo tozali stressé na makambo ya est tozali stressé balingi ba stressé biso poto tika mboka ya Congo mboka elengi oyo zali ko kamba yango to sengi na yo
yo s'investir yo moko na mobimba otala makambo ya fédération ya football otala makambo ya ministère ya sport oto bengi konde to sengi démission na alimé to lobby yango attaque les Congolais tozali ba Congolais tozali na poste ya sengo boto bote chaque combattant Dalai Lama aloba eloko moko soki olingi koyeba muto azali koloba makambo ya solo kotala maloba na ye te mais il faut tala ba acte na ye UDPS viva yango message oyo sikoyo tozali kotinda yango na gouverneur de la ville oto benge Gentini Ngombila Mbaka ye alobi azali ko soutenir le chef de l'État boito boite mais kotala na gouvernement na ye oyo atie ministre provincial oyo babenge Mbokoso tala makambo ministre provincial ya transport azali kosala awa na ville province ya Kinshasa ezali makambo ya mabe boto bote tala transport ekomi pasi autorité de l'État ezali te ligne surtout mutu na mutu azali kotia prix ndenge alingi papa wana ezali ko combattre lutte oyo le chef de l'État sala lutte oyo biso tosali oyo tobengango le peuple le peuple comment le peuple d'abord yo nyokola bango prix ya transport yebani te ba demi terrain ba service wana oyo basalaka transport bazalaka wapi soki ezali makambo ya vinette tala bango babimi ce sont des jeunes ya PPRD oyo Mbokoso awuta na bango na PPRD ayende mpo basala mosala ya mabe yango toyebisi yo mais c'est le gouverneur de la ville biso na kati ya parti au pouvoir UDPS pardon s'il vous plaît soki olingi le chef de l'État il faut linga esengo ya peuple kinois boito boite yango tosengi na yo po biso parlement de Bulemba super to kwar na yo tosengi na yo olongola biso Mbokoso ande UDPS viva pe tozali kokende susu na dossier oyo ya ONUP nayebisaka bino chaque jour awa ONUP ezali attaché na ministère intérieur bango nde bakosala identification boto bote bazalaki na baréunion awa makambo esi ekomi na suka bango nde bakoidentifie nani azali congolais mpe nani azali congolais te yango tozali kopesa message oyo lisusu na vice premier ministre ministre de l'intérieur makambo oyo ezali kozala na ONUP biso tozali ba meilleur enseignant toyebi oyo azali au sommet comme DG na ONUP ezali Ilunga Tumba Richard mais topesi DG message biso nde bayike tobunda mpona mboko mpona changement boye to bote ntango batie yo wana yeba yango ezali charge ezali privilège te biso toyebi nombre combien oyo bazalaka engagé na ONUP pe ONUP il faut ça le recensement na Congo mobimba toyebi yango mais tozali na ba regret vis-à-vis na comportement na yo UDPS viva tozali na regret vis-à-vis ya comportement na yo mais c'est le DG Richard tosengi na yo boye oyo ezali premier avertissement po soki oyoki te deuxième biso osaka yango te okomona biso na ONUP kuna ande tosengi na yo boye zala motema malamu travailler na ba collaborateur na yo pe respecter bango UDPS viva boye te soki osali mbilinga biso toyebi yo outa déjà na PPRD ozali mutu ya PPRD soki ozali ko combattre batu mutu bazali kuna bo bazali na ya UDPS yango toyebisi PPM ya intérieur atala makambo ya ONUP ande tolingi tomona clair kuna UDPS viva chers combattants po tosukisa awa liloba ya suka tosengi d'abord na baunion surtout oyo bazali kolanda biso oyo ezali le président Mwalimu Ikotama gendarme union sacré président awa na kati ya parlement de Bulemba super numéro na biso ya parlement debout super lemba ezali 089 643 80 ezali pe sur WhatsApp soki boyebi mabe ezali bobenga
bopesa information pour te dénoncer en deux. Donc on dit bomba ta muto mabe mon côté. UDPS viva. Mot de la fin. Yaranga lelo. To sengi na Nzambe. Apesa le président parti. Sagesse, intelligence et puis atala makambu ya est et puis parlement debout. Lemba super. Ezali derrière. Il y a force armée congolaise. Et puis Nzambe apesa bango makasi. Pour que basi sa makambu na ndenge ya kimia.